Oui, j'ai appuyé. J'ai appuyé. L'Éternel est merveilleux. Notre Dieu est bon. Alléluia. Notre Dieu est bon. Le Seigneur est au-dessus de toutes choses. Et na pourquoi lelo pour la exhortation. Les surprise nanosaki yango te. Ezali exhortation ya moke mpona kosunga peuple de Dieu. Nzambe azwa lokumu ndeko yo oyo koti kohésite te kopartage kobima te oyoka oyo nini nzambe alingi alobela oyo na pokwa na lelo eza hasard te po okota na live oyo. Nzambe apambola yo, apambola moto nyonso akokota partage po eza liloba na nzambe. La parole de Dieu tozwaka toujours quelque chose. Alléluia. Nzambe aza malamu. Na partage yo pe esika ozali partage mpona lokumu na nzambe. Liboso nasala yango na computer. Amoni place ya partage. Nzambe aza malamu. Yo pe partage esika ozali. Partage mpona lokumu na nzambe. Partage mpona lokumu na nzambe. Partage mpona lokumu na nzambe. Tolingi tolobela la guérison de Naaman. La guérison de Naaman. Azalaki mokonzi ya mapinga na Syrie. Ye nde tolingi tolobela na pokwa na lelo. La guérison de Naaman. La guérison de Naaman. Zamba malamu. Koba ko partager pour la gloire de Dieu. Koba ko partager pour la gloire de Dieu. Partager pour na bolingo na Nzambe. Tolingi tolobela si la guérison de Naaman. Partager pour na lokumu na Nzambe. Alléluia. Notre Dieu est merveilleux. Alléluia. Notre Dieu est merveilleux. Ndeko so okoti kobima te partager pour na lokumu na Nzambe. Tango so Nzambe alinga lobela eloko moko na mokolo ya lelo. Tozali kolobela la guérison de Naaman. Il y a eza live. Mbali boso na sala live ya exhortation. Nzambe azwa lokumu, Nzambe aza munene pona temps oyo apesi biso. Tika tobondela na kombo na Yesu. Nzambe na pamboli yo na kumbiso ko toza munene. Nzambe na poko na lelo na ekolobela pona tina na ngai te, na ekolobela pona tina na yo Seigneur Père éternel. Tika ete moment oyo Nzambe ndeko nyonso oyo akokota ko partager yawe. Oh, Nzambe azwa quelque chose, Nzambe na ba oba kotala sima Nzambe na ngai bazwa quelque chose yawe na ngai. Oza Nzambe yo nete yokolobela na poko na lelo sunga biso bandeli kilo suka yawe. Monoko yanga kasi malobe ezala ya yo nkolo. Zwa contrôle ya nyonso. O ezali ya yo te, eza musika na biso. Pambola peuple na liloba oyo na kombo na Yesu. Wazali musumbe ko lebikisi. Alléluia. Alléluia toi Seigneur.
Yeah, tu kolobela la guérison de Naaman. Tozotanga na mukanda na 2 Rois chapitre 5. Tobanda okenda biso kaka moko ti place to resuke. Nzamba malamu. Pasteur Amboka Bisiel nzamba pambola yo. Papa Willy nzamba pambola yo. Ndeko Claude Kiala nzamba pambola yo. Nzamba pambola bandeko nyonso bakoti na ba ona monite. Nzamba pambola bino bo partager pona lokumu na Nzambe. Tomoni ana 2 Rois 5. Bible lobi na biso. Chapitre 5, verset 1 lobi na biso. Naaman, chef de l'armée du roi de Syrie, jouissait de la faveur de son maître et d'une grande considération. Car c'était par lui que l'Éternel avait délivré les Syriens. Mais cet homme fort et veillant sorry, let me put it in fly mode. Yeah. Sorry about that. Yeah, Tolobi. Mais cet homme fort et veillant était lépreux. Or, les Syriens étaient sortis partout et ils avaient mené captive une fille du pays d'Israël qui était au service de la femme de Naaman. Alléluia. Et elle dit à sa maîtresse, oh, si mon Seigneur était auprès du prophète qui est à Samarie, les prophètes les guériraient de sa lèpre. Amen, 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 amen. Tozomona awa Naaman. Naaman azaki riche, azaki mutu pamba pamba te. Tala mutu soka aza chef de l'armée. Aza mutu oyo mokonza mboka tiaka matoyi epa na ye. Mokonza mboka tiaka makanisi epa na ye. Miso mokonza mboka ezalaka pa na ye. Confiance ya mokonza mboka ezalaka pa ba chef ya armée. Donc azaki un homme riche, azangaki eloko te. Kasi mutu oyo azalaki na maladie ya maba, azalaki lépreux, azalaki na lèpre. On na Israël mutu na tango akala ba lépreux bazalaki kobomba bakobwaka bango kutu libanda. Bazalaki kofanda na batu te. Maintenant oyo azalaki lépreux mais azalaki na tête ya armée. Dans la grâce nzamba salaki azalaki na tête ya armée malgré lèpre na ye. Et puis nzamba utilisaki ye pour a délivrer mboka na bango. Bakenda ko bunda bitumba yende mutu nzamba a utilisaki pour a délivrer mboka na bango. Donc mon konzaki na confiance na ye makasi. Alléluia. Et bongo na ndako na bango bazaki na mo elenge mo simoko autaki na Israël. Azalaki captive. Ceux qui bakangi la captivité, oza prisonnier na mboka bapaya. Et la kiso oza prisonnier mais na mboka bapaya. Pe eyebani te mukolo bakotika yo. Oza wana esclave muko baotika yo eyebani te. Tiko mwana mwasi wana azalaki na service ya mwasi ya Naaman, o azalaki chef ya armée. Tiko mwana mwasi wana elenge mwasi balobi une jeune fille. Alobi na mwasi ya Naaman, oh, soki mokonzi azalaki pembeni, azalaki tika totanga ngo, si mon Seigneur était auprès du prophète, soki mokonzi azalaki pembeni ya prophète wana bazolo beza Élisée, soki mokonzi azalaki pembeni ya prophète Élisée, alingaka zwa guérison. Donc mwana ya yebi malgré bakangi yake na mboka mopaya, mais abungisi source na yete. Yo lelo za na mboka bapaya. Okomi kotambola na ndenge batu musu bazotambola. Obosani source na weza Yesu, obosani ba racine na yo. Okomi ko copier batu mususu. Metala mwana oyo azana elenge, mais akanisi ete soki mokonzi na nga azalaki na Samarie na mboka na nga kuna lepro elingaki esila.
ba alingaki abika na lèpre oyo. Alléluia. Oh nzamba za malamu. Tala mwana mwasi oyo pona nini ayebisaki mwasi ya Namani. Eza po bafandaki na ye malamu. Bafandaki na ye malamu na kati ya ndako. Elle était une prisonnière, une esclave. Mais tant que ndako na bazali kozwa ete lokola esclave. Bazali kozwa lokola mwana ndako malgré azaki mopaya. Bazali kozwa lokola mwana ndako, c'est que bazali ko traiter malamu. Ndeko nanga ndeni yo traitaka batu. O traitaka batu nde bato nzamba pusi pene na yo. O traitaka bango ndeni. Bana o nzamba pesi yo, o traitaka bango ndenge nini. Mobali o nzamba pesi yo, o traitaka ye ndenge nini. Mwasi o nzamba pesi yo, o traitaka ye ndenge nini. Est-ce que soka zana likambo moko koko sunga yo? Est-ce que koko poussana akoza na courage ya ko poussana ndenge jeune fille o ya poussana ki? Jeune fille o ya zwa ki courage ya ko poussana. Webisa mwasi ya Namani. Soki mokonzi, soki maître, monseigneur, soki azalaki pene ya Élysée na Samarie alingaka bika. Mais soki traitaka bato baza pene na o mabe. Soki baza na likambo une bonne nouvelle ya koyebiso bakoyebiso te bakobanga. Est-ce que bato ba approchaka facilement? To bato babangaka ko s'approcher na yo. Lokwa yo nzamba tomboli yo dejo za na niveau ya likolo. Siko bato yo monaka ya se wana bato ya mike. O traitaka bango ndenge nini? Tala mwana mwasi oyo. Apesi sango malamu na kati ya ndako oyo. Ndeko soko koti partager. Eza liloba na Nzambe bakimaka liloba na Nzambe te. Soko koti partager pona lokumu na Nzambe. Alléluia. Apesi sango epa ya mwasi ya Namani. Et na 4 balobi na biso. Naman alla dire à son maître, moi si à Naman tamba, et c'est pas même pas à Naman. Yeah, il pas même pas à Naman. Balobi Naman alla dire à son maître, la jeune fille du pays d'Israël a parlé et dit, va, rends-toi à Samarie. Oh non, non, wait a minute. 4 lobby na biso, 2 rois 5, 4 lobby. Naman alla dire à son maître, la jeune fille du pays d'Israël a parlé et dit, va, rends-toi à Samarie et j'enverrai une lettre auprès d'Israël. J'enverrai une lettre au roi d'Israël. Oui. Tala Naman. Tant ba yebisi ta ayoki jeune fille tala tala muto azana ndako na bino azala ko l'esclave siko ayena liloba moko ayesa bino boza bakonzi est-ce que bokondima mais tala humilité ya Naman azaki riche mazaki na humilité ayoki maloba na mnoko ya jeune fille oyo azata mwana na yete mais mwana musala andimi akepe ko yebisa mokonzi na ye. Mokonzi na ye pa lobi kende nga na kotinda lettre. Na kotinda lettre na roi ya Samarie. Ya kanisa ki rwande abikisaka. Yeah. Va, rends-toi à Samarie et j'enverrai une lettre au roi d'Israël. Il partit, prenant avec lui 10 talents d'argent, 6000 cycles d'or et 10 vêtements de rechange. Yeah. Omoni yeyo ake na Samarie bapesi ye na lettre po akende komemela roi. Mwana mwasi alobaki na bango prophète. Mais tango mokonzi ayoki alobi biso na biso bakonzi tokopéraka bien. Soki na tindika lettre nanga en tout cas roi akobikisa na lokola lingaki Naman mingi. Roi akobikisa Naman kambala moko. Alinga ko perdre Naman te. Po yebi ke Nzamba utiliser Naman pour la guérison na bango. Talaka muto Nzamba utiliser pour la guérison na yo, pour la délivrance ya mboka. Est-ce que yo ko tika mutu na ko tika ete? Yango pena roi sepela ki Naman il faut abika.
ye wana akei azuna bilamba akochange mpo ayebaki ke akosala mikolo ebele. Ouais, sikoyo tokomi na 5. Et le roi de Syrie dit, yeah, ototangaki déjà 5. Si c'est lobi na biso, il porta au roi d'Israël la lettre. Pour écouter les amis, dans la Bible. Yeah. Il porta au roi d'Israël la lettre où il était dit, maintenant, quand cette lettre te sera parvenue, tu sauras que je t'envoie Naaman, mon serviteur, afin que tu le guérisses de sa lèpre. Hey! Ya kanisa kinde Rwanda akobikisa. Isaikera nenzama pambola yo. Après avoir lu la lettre, le roi d'Israël déchira ses vêtements et dit, suis-je un Dieu pour faire mourir ou pour faire vivre? Qu'il s'adresse à moi afin que je guérisse un homme de sa lèpre. Sachez donc et comprenez qu'il cherche une occasion de dispute avec moi. Hey, bandeko, roi moni elekeli. Batindeli roi lettre ke bikisa mutu a lèpre. Roi elekeli ya pasoli bilamba, roi tomboki. Alobi muto ya komo lukarando. Soki eza na moya lelo o baloba bongo. Oya zo lukarando. Mama mininda ba pambola yo. Soki eza na moya lelo oyo bakoloba muto aye ko lukarando. Yo tinde la roi lettre ke roi abikisa. Est-ce que roi azana makoki ko bikisa? Nzoka muta ko bikisa ezaki nde prophète. Tala na tango akala, bato bazaki ko kamba mboka ata roi azali, me ba prophète basala nzambe nde bazalaki liboso. Basala nzambe nde bazalaki ko mema maloba. Lolenge nini mboke ko tambusama epa ya mokonza mboka. Mais lelo oyo eza susu ndengwa na te. Lelo o makambo ebaluka. Ekoma basala nzambe nde bakoma ko gumba mela ba président. Mais tango akala ezaki bongo te. Tango akala président akokende pa ya basala nzambe nzamba lobi nini. Alléluia. Oui, te lobi na biso. Lorsque Élisée, homme de Dieu, apprit que le roi d'Israël avait déchiré ses vêtements, il envoya dire au roi, pourquoi as-tu déchiré tes vêtements? Laisse-les venir à moi, et il saura qu'il y a un prophète en Israël. Alléluia. Tala mosala nzambe oyo. Aza prêt, hein? Pour yebi ke nzamba zana ye. Situation nyonso mutu akoko ya nango ayebi ke nzamba zana ye mutu akobikisa te me nzamba akobikisa. Ayoki mokonza mboka pasuli bilamba bi te. Basaki erreur bakina wrong address. Botinda bango awa. Nganga za mosala nzambe o nzamba itilizaka ngai. Amonaki ke lèpre wana eze loko mokie na miso nzambe na biso. Alléluia. Azalaki très confident Élisée. Naaman vint avec ses chevaux et son char. Et il s'arrêta à la porte de la maison d'Élisée. Naaman atosi. Tant soko zana posa lobiko. Soa lobiko na gauche oke, kene na droite oke. Alléluia. Naaman alongo epa ya roi, aki epa Élisée. Akomi epa Élisée bandeko na ngai. Ya yeba kaka Élisée ko yamba ye. Tala na moya lelo oyo. Tala basala nzambe ndenge bazo gumba mela bakonzi. Basala nzambe batie liloba na nzambe pembeni. Bakomi kosala ainsi dit le président. Oh, président de fois landa. Agumba mela nzambo ya yo. Alléluia. Ya yeba kaka Élisée ko wele la penza ko ya za riche. Oh, nzambe na biso richesse ya tia na kati na biso eleki monene. Tokoko lenga te liboso na ba riche. Tokoko lenga te liboso na batu minene. Yo oyo za na nzambe koko lenga te liboso na président. Po président des fois yoka ainsi dit l'Éternel epa na yo. Alléluia. Et il s'arrêta à la porte de la maison d'Élisée. Élisée
fit dire par un messager, va et lave-toi 7 fois dans le Jourdain. Ta chair deviendra saine et tu seras pur. Bandeko, vitala Élisée. Élisée bimi kutu te kutana na ye. Donc Élisée c'est li ba sentiment te. Lelo o biso bana na Nzambe, tozo saila ba sentiment. Oza mona na Nzambe, fo yoka oza n'écoute Saint-Esprit. So Nzambe abi mukwana ko bimate ko bimate. So Nzambe lobi ko sala eloko bote ko sala te. So Nzambe abi ko simba te ko simba te. Élisée azaki n'écoute ya Nzambe, na écoute ya Saint-Esprit. Nzambe azaki kati Élisée ko utiliser puissamment. Aboy ko kendo ko kutana na ye. Soki ezaki nga na yo lelo tolingaki toloba soki na moni ye te ntango mosu akokanisa boye. Mais Élisée aboyaki koplaire chef de l'armée. Élisée atosaki Nzambe. Malamu oplaire Nzambe ke oplaire batu. Alléluia. Alobi na ye kende na Jourdain. Mibwaka kuna 7 fois. Penzoto na yo balepre nyonso ekosila. Alléluia. Ma écrit amitié, Naaman fut irrité et il s'en alla en disant, voici, je me disais, il sortira vers moi, il se présentera lui-même, il invoquera le nom de l'Éternel son Dieu, il agitera sa main sur la place et guérira le lépreux. Omoni yozo ya liboso Nzambe ozana ba calcul na o déjà. Comment yo koya ba ba calcul no liboso Nzambe ba calcul na biso eza ya Nzambe te. Banzela na biso eza banzela ya Nzambe te. Yo balobaki na okende na Samarie pa ya prophète. Batindaki onde kutu pa ya roi. Nzambe asali ngolu prophète ayoki lisolo wana lobi yaka. Tangu yo yetika prophète asala ainsi dit l'Éternel. Nzambe pambolo mama Rose bijou ameraise. Yo tika Nzambe, yo mosala Nzambe, yo sala ainsi dit l'Éternel. Ko sala kaka te po sepelisa mutu. Chef de l'armée, Naaman amonaki yango mabe. Amonaki yango mabe, alléluia. Amonaki ya bimate ya koyamba ngai nga mokonzi boye. Na droit kutu kuna na Syria considéraka ngai. Na faveur likola roi na na zange lokote. Pola ya kochanga ta maboko na bika azo balanga kino kubibwaka na mai tala tango kenda pa musala Nzambe yango to komisi basala Nzambe lokwa ba magicien soko ke pa passer abonde la pana pona yo olingi kaka pakola yo ba mungwa apakola yo ba mafuta soki mafuta olive oil ezate mondi ya komona lokola Nzambe asalite ebongo soki Nzambe alobi te ke ba pakola mafuta ba pakola yango wana bakumi ko sokola biso na bino. Yango bakomi ko sokola biso ko pakola biso basi mafuta partout pour te exagérer. Olinga musala Nzamba simba yo. Ngazo ina za l'église na linga en position de maître. Na linga te so na za l'église passer ba ko chacha na maboko chaque jour pona nini. So na sengi yo prière bonde la ponanga. So Nzamba bo changa maboko ko mizate po ngam na yo na ye ko senga prière. Mais zate chaque jour yo passer o imposera kaka batu maboko. So ko imposera bango maboko na nini. Omona mutamela ka masanga continue ka komela masanga o imposa ki maboko chaque jour muto asala ka kindumba continue ka kosala ki milongo mabe bakoki mapete pona nini osala ainsi dit l'Éternel te oza ko impressionner bandimi omona ke tokendaki bachaki biso maboko ndeko tango bachaki maboko loko nini changeaki na vie na yo tala Naaman alingaki bachaye maboko. Mais prophète alenga ki na etabi magé richesse na ye ngana yoka nde Nzambe. Na Élisée yoka ki nde Nzambe. Wana oyo Nzamba lobi soko tosi yango obika. Mais oyo mutu alobi ata cheyo maboko pakolo ba mafuta sokoli ona ko sokola. Soki euti pa Nzambe to obika te ndeko. Situation na eko demeurer. Obika te. Botika basala Nzambe basala ainsi dit l'Éternel. To pousse bango te.
to pushi bango te ka ba pakola biso ba mafuta air nyonso. Alléluia. Tina ba olive oyo ko sila na ba marché pamba. Ko chaque jour to lingi ka olive oyo pakolanga. Alléluia. Les fleuves de Damas, l'Abana et les Parpars ne valent-ils pas mieux que toutes les eaux d'Israël? Ne pourrais-je pas m'y laver et devenir pur? Et il s'en retournait et partait avec fureur. Mais ses serviteurs l'approchèrent pour lui parler et lui dire: mon père, si les prophètes t'y demandaient quelque chose de difficile, ne l'aurais-tu pas fait? Combien plus dois-tu faire ce qu'il t'a dit? Lave-toi et tu seras pur. Bandeko, botala nanu tata oyo, aza riche. Balobi na ye, yo kende kaka mibwaka na mai 7 fois. Nzamba pambola bilo bato nyonso bokoti, eza live moko surprise, to signala ki yango te, nzamba pambola bilo. Balobi na ye kende kaka mibwaka na mai 7 fois, obika. Bandeko tala eza simple. Eh! Ya lingaki na ebite, soki baloba na beta ba shit. Soki baloba na yaka na soso, soki baloba na pesa mbongo, luka basala nzambe musu bazalaka avant sambela pona yo mbongo. Opesi mbongo basambeli pona yo. Tango zwa na église panier déjà bachaki na porte. Otie mbongo babondeli pona yo. Ba mususu soko pesi 5000, soko pesi 3000, soko pesi 1000, bazokita. Donc les pamboli na mbongo na mbongo eza na degré li pamboli na ngo. Wana komona mutu ata 3000 basengi opesa mbangu, ata basengi lupango na ye, tomona batu bapesa na ba mapango. Batu bapesa ba mbongo. Na ba projet na bango bazalaki nango bapesa mbongo. Wana yebi ke tango nazo pesa na kozwa. Njoka pesa mbongo na libulu ya bankosi, libulu ya ngando. Atie mbongo na munoko ya ngando akotika na kozwa te. Metala awa Élysée alobi lekele ka komibwaka na mai mutu azomona ngo lokola oyo eze lokote. Oyo eze lokote. Metala ba serviteur na ye. Balobi nete ko silikate. Eloko asengu eza facile. Kende kaka komibwaka na mai. Alléluia. Ya mona ki lokola naka komibwaka na mai. Ba mai bele tina mboka na ngai. Na okape ko kende kuna na sokoli na biki. Bongo na ko sokoni na mai ya Jourdain oil. Yebite ke wana ezaki ainsi dit l'Éternel. Wana ezaki liloba na Nzambe. Ebimi na munoko prophète ya Nzambe. Prophète ya solo ya fake te. Liloba ebimona eza liloba na Nzambe. Liloba Nzambe ezo akapamba te Nzambe akompanyaka liloba na ye po accomplir yango. Liloba na Nzambe soki eza ya Nzambe Nzambe ko accompagner yango pe ko sala misala. Alléluia. Tala ba serviteur basungi ye. Nazo sepe na Naman po aza mutu ayokaka. Asiliki na ye metango ba serviteur baza bato baza na se na ye. Mais ayoki bango. Ne parce que yo yokaka conseil. Tango bandika ba pesa ko conseil ya malamu. Est-ce que yo yokaka po awa Naman azaki wrong? Azalaki wrong. Mais yo ata oza wrong, yo ata o sali mabe. Ata oza na faute eza ya yo. Tondi makango te, o mono bandi ko luka ba raison. Balobi no likambo ko sali mabe, mais bandi ko luka ba raison. Ba pasteur ya lelo. O mona penza ka kwa isami, mais azo luka raison. Ya soki na bimaki na mwasi wana po mwasi na ngana ndako apesa ngati. Papa, po mwasi na ndako apesa ka ote yango faut que no bima na mwasi libanda. Choko soko zwi sida kuna weko ina yo kokufa na mwasi na yako kufa bana bino batikali bo fele. Ba faute na o sali kuluka yango raison te. Biso bana na Nzambe. Ndenge to tambolaka soko mono za na muninga zo tambola mabe yebisa ye. Et puis tant bazo yebiso ko zo tambola mabe ndeko to ndima to za na motema wana ya kondima.
Naman azaki na humilité. Bana na nzambe lelo toza na humilité te lelo so nzamba sa tomboli yo esili. Soko komi ko prier déjà pour na batu bazo bika bazo koya esili. Oko yoka lisusu te. Ata okomi ko tenga mabaso mona kenzelo yo zo kende e o memona libulu o yoka te. Mais naman azaki na komi kitisa. Ayoki ba serviteur na ye. Parmi ba sengo likambo ya pété. Likambo ba sengo eza mukie. Kende ka komi bwaka na mai. Bwaka pena mutotala na résultat ndenge kozala. Alléluia. Nzambe la biso aza malamu. Alléluia, na komi wapi. Na 14, il descendit alors et se plongea 7 fois dans les Jourdains, selon la parole de l'homme de Dieu. Et sa chair redevint comme une chair d'un jeune enfant, et il fut pur. Bandeko, tala liloba nzambe. Tala liloba nzambe alobaki. Nzambe apesi Élisée. Yo kokutana na ye kutu te. Ndenge na koyeba ke nzamba amunene. Kokutana na ye kutu amona kutu elongino te. Yo tinda ye kaka kende. Soki atosi liloba na nga nzambe aubika. Pour distance ya sali déjà ko utati pa na ye tiko ya awa, c'est kazo kwa ke guérison ezali. Ke akobika. Akutana na yo te. Mosala nzambe pe amoni ye te. Soki na mwa lelo batu ba mwa lokwa Elisa zaki lo lendo azotinda ka batu na ye, azotinda ka intercesseur na ye, azotinda ka ba diacre na ye, bongo ye moko passer akoya te. O ngana sengi prière bongo passer akoya te. Azotinda ka groupe ba mama baya ko bondela pona nga. Oh, ngana zaki na posa passer ye moko. Mais passer ayoki ainsi dit l'Éternel, alors bino ba diacre bokende, bino ba intercesseur bokende, bino ba mama bokende. Webite kuna passer ye moko atikali mabolongo na se. Pona bato ya tindi, nzambe accompagner bango, guérison et salama, miracle et salama. Alléluia. Tala ye yo atosi. Koto seleki nyonso ndeko na ngai. Oyoki, est-ce que tosi kosuka kana koyoka te? Namana chaki mutu makasi babondeli ye ayoki. Atalaki ki bokonzi na ete chef de l'armée. Alléluia. Chef de l'armée. Et si ba président ba chaka motema ba konzi ba chaka motema. Mais awa ba lobi nekene ko mibwaka na ma. Et ça le quoi ba ridiculiser yo sur total en physiquement. Ils ont quoi ba ridiculiser yo. Maintenant nga mibwaki na mai. Bandeko lèpre sili. Abiki. Alléluia. Nzamba za malamu. Naman retourna vers l'homme de Dieu avec toute sa suite. Lorsqu'il fut arrivé, il se présentant devant lui et dit: voici, je reconnais qu'il n'y a point de Dieu sur terre, sur toute la terre, si ce n'est en Israël. Alléluia. Et maintenant, accepte, je te prie, un présent de la part de ton serviteur. Élisée répondit: l'Éternel dont je suis serviteur est vivant, je n'accepterai pas. Tala Naman. Naman abiki. Tangu Naman abiki, azaki ingrate. Tangu abiki azongi epa ya Élisée. Tala sikoyo, akuta ni sikone Élisée. Oya lingaki ba monana. Azongi epa Élisée. Ya solo. Soki nzamba zalaka, ezaka na Israël. Donc andimi nzambe ya Israël, nzambo ngana otokumisaka. Naman andimi nzambe ya Israël. Mingi lelo, soki to bikisami, tozonga aso epa nzambe te. Osengaki libala, nzamba pesi o libala. Osengaki bana, nzamba pesi o bana. Mais tango ozwi bango, osengaki mosala, nzamba pesi o mosala. Tango ozwi yango esili, okomi busy. Ozonga sous la présence en Nzambe te. Okomi mutala musala na ngezo zwanga temps. Et moi na kuto alela ki butu mon batola la kite, yango mo eto église eza kite. Et papa kuto alobi église na bino na ba congolais na lingi yango te.
église na bino na ya batu mwindo na lingi yango te église na bino wana ya bata mangala na lingi yango te omoni ozongisi na makola nzambe te oyo apesaki oyo oza koluka ingratitude tozala baingrate tala mokonzi oyo azongaki na makola nzambe mama noli nzambe apambola yo mokonzi azongaki na makola nzambe azongi na makola mosala nzambe mpona kolakisa poso na ye ndenge ekomi sika me yo soki ozwi oyo nzambe abanda kopesa yo okomi kobanga okomi kobomba makutu bato omoni ke yo okomi na ran ya likolo okomi mona sikoyo te bandoki bakoya koloka ngai bon ntango ozalaki na pasi balokaki yo te sikoyo nde okomi na bozwi nde bakoloka yo mpo lipamboli oyo nzambe apesaka elandanaka na pasi te soki nzambe apamboli yo en tout cas elandanaka na chagrin te ezalaka na protection ya nzambe lipamboli ya nzambe ezalaka attaché na protection ya nzambe alleluya aye apesa mosala nzambe biloko bakado nani yango aboyaka kado nani aboyaka kado moto aboyaka kado aza te me mosala nzambe ona sepe nde makasi mpo soki nzambe alobi atie na motema te ozwa eloko kozwa te tomonaka lelo tokendaka na baeglise totyaka baofrande totyaka badime totyaka baomone totyaka nyonso tokoki kotya eza malamu eske yo mosala nzambe osalaka na mbongo wana ndenge esengeli osala nango to oyo batie mpo na babola yo otyaka kaka na poshi na yo oyo bapesi mpo esunga baveve baorphelin yo tie na poshi na yo ozwi bambongo ya bato oke kosunga babola na afrique nzoka nde une grande partie yo ozwi ne 1/10 nde yo oke kosungela nango bato 90% nyonso ekoti na poshi na yo alleluya yesu amata mama ekea na nzambe apambola yo alleluya yango ozomona malere ezokota ntina ndako basali na nzambe mpo na nini mbongo ya bato oyo bazali kotya mpona kosunga babola bango bazozwa kaka bokomona bana na bino bakomi ya kotomboka tomona bana basala nzambe mingi nde bana oyo batombokaka oyo te milimo batata na bango babenganaka yango ekitaka mpa bana te eza etamboleli na yo paster osalaka na yo ekobo te paster omelaka na yo mpe masanga te nde baninga mosusu bamelaka osalaka kindumba te me mbongo yo ozwaka zwa part na yo mpo oza na kati ya mosala ya nzambe zwa part na yo mosali na nzambe me oyo batie mpo na bato ya mawa bato ya pasi pesa bango ntango ozolia wana nde ozomema mikumba yo moko bato batie bambongo bamoni yo te me nzambe amoni yo ekomi lokola interdit na kati ya ndako na yo okotisi interdit na kati ya ndako na yo mbongo bapesi babola yo le okomi kosala nango commerce okotisi interdit yo omoni kopambolami te malere nde ekoti na ndako na yo mosala nzambe oyo azwaki te yo kanisa azalaki na posa ya mbongo te azalaki na posa biloko te me azwaki te alleluya nzambe azwa lokumu nasi mpona lelo tokosuka awa tomoni Naman bazali kobokola jeune fille oyo na ndako Martins JRF Martins nzambe apambola God bless you Nzambe Naman sorry Naman azali kobokola jeune fille oyo na ndako jeune fille oyo azaki prisonnière na ndako na bango mais bazali ko traiter jeune fille oyo bien eloko elakisi biso bazali ko traiter bien po asololi na mwasi ya Naman ki mokonzi na nga aza na lepre akende na soki azalaki na Samaria ngaka bika ezolakisa ke jeune fille oyo azalaki à l'aise na kati ya ndako wana jeune fille oyo azalaki à l'aise na kati ya ndako traiter bato nzambe atie pene na yo malamu nzambe bandeko na nga kamosu lisungi na yo ekouta wana kamosu lisungi ekouta te na baoyo ozotala te baoyo ozonéglige nde kamosu lisungi na yo ekouta wana na ntango onéglige bango onéglige mpe lisungi na yo jeune fille oyo amemi lobiko na kati ya ndako ya Naman ndeko soki okende na kati ya ndako ya bato mema lobiko mwasi mema lobiko mpa mobali na yo mobali mema lobiko baparent to mema lobiko epai ya bana bisika nyonso tokozala mema lobiko
mema un plus mema changement kozala esika te kaka mpo panza mwana amemaki lobiko na ndako ya Namani. Namani atosaki une petite fille oyo azoloba okoki mpe kodeconsidere maloba na ye, mais Namani aconsidere maloba ya mwana mokie atosi. Tala mpe maître na ye mpe roi mpe aboyi te alobi kende. Ezolakisa bolingo alingaki Namani makasi. Soki mutu musu pa longa ba ava vanda kana lepre na ye wana. Soki abikita musu akokimanga avanda kana lepre na ye wana. Yende nga zobala te avanda kaka bongo célibataire. Po soki abali akoma lolendo avanda kaka bongo omona mobali ayeta musu pas passer na bala jema na bala ser wana te ser wana yo yebi ete ngande mutu na za moboko la bampate na yebi via moko na moko kemba kuna konyata te. Azomona teta musu soko soki abali la musu akokima église. Ozomona okangili pamboli ya moto. Metala roi atikaki Namani akende. Atalaki bolamu Namani asalaki. Na nzela na Namani nde Syrie ezwaki délivrance. Syrie ezwaki victoire. Namani atosaki ba serviteur na ye. Tant babi ko silikate mibwaka na mai Namani atosaki. Yango ezosenga ngana yo to considérer bato baza pene na biso. Tant bazoloba na yo likambo malamu yoka. Tango yoki tosa pe sala. Ozwa lobiko. So Namani atosaki te alinga kufaka na lepre na ye. Meta nzamba bikisi. Alléluia. Nzamba pambola biso bato nyonso tokotaki. Bo partager na kombo na Yesu. Alléluia. Nzambe na pamboli yo na kumisio na netoli yo Yahweh. Merci pour na mokolo lelo Seigneur. Oyo chaki na kati na nga Nzambe yango na lobi kolo. Tala moto nyonso akoyoka yango Nzambe esala na kati ya bomoi na ye Nzambe na ngai. Tozala bato akoyoka, tozala bato akoconsidérer Yahweh, bato yo tie pembeni na biso mon Dieu roi. Oza Nzambe. Kumama sanjola maneto ma. Tumona ni lisusu mbala sima Yahweh na bolingo na yo. Na kombo na Yesu. Amen, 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 amen. Nzamba pambola bino. I love you, I love you, I love you. Nzambe apambola bino na kombo na Yesu. Napesi merci na bandeko nyonso bakotaki. Naza sire bo partager. Ezalaki surprise na nonsaki te. Mais olaksi bolingo na bino bokoti. Nzambe apambola bino na kombo na Yesu. Amen, amen, amen. Bisous, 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 bisous. I love you all. If you